na filé na ngana bengi patron na bi full boss naza na posa na kota na orchestre na yo luka musala na ye na porte ne bana so bayaka na sombi billet na ngai na va na concert et sengi na mata na podium na mati na podium patron tu ngai j'ai voulu finga ngai na patron ba no fingora po batu ba comprendre baba nani balinga ona ba balinga yo te ono wanga ni kimi on bien te oh na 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 ba no finga na moni ko kimi yo kimi batebele ba koka ngote batebele batika la bouche bembe yo te ngapa na bisi patron na bisi full boss bina filé patron na bana ko finga yo pona tala batu balingaka yo na ba o balingaka yo te mais na yo comprendre que batu balingaka ko baze belé na mboka oyo ndelang songa na ina ya pena et pas jomo azana succès jomo bo obeta batu ba comprendre que bina filé azo exister ne ça te na cause placement na sur miwe non to sur la peut-être na bassine parce que na ye placement bo ke on a bana ko envier un jour il faut avant da wana na bana ko lobela bina filé full boss les patrons de tous les ministères de sa génération. Ekosala nga pasi ya na ngai ndenge okoma na ngambo ngai pe na ngambo elanga yo mokolo nakina ntango pasi lelo na ntango esengo yo buki mbuma nango te oyebi ya nalingaki yo mingi yaya nalingaki yo ya tro ya entourage ebomi biso kanga motema. Ingratitude est condamnable. Ingratitude est condamnable. Ingratitude est condamnable. Oui. Tu sais ça et moi aussi je sais que l'ingratitude est condamnable. Qui est ingrat? Hein? Non, c'est ingrat. Il y a ça ingraté mais batu baza pemene nde baza ba ingrat. Yo boya mutu pona batu baza pemene. Non, moi je travaille chez Ibrator. Tant yo mutu za pemene Ibrator, olingaka olobaka makambo na kombo ya batu. Yondo zaka muta, yondo za saint. Na mokili au saint azalaka te. Donc, on a compris bien ko adresser ne mutu moko. Naza ko s'adresser na taboche. Voilà, bonjour mon entier, bonsoir, c'était pas Herbo la vidéo, c'est le même massivement. De deux TV officiel, le chaîne Moko, il y a la chaîne Vitesse Makassia, le meilleur, il y a Belgique, il y a de deux TV officiel, vous s'abonnez massivement, le lobo, de haut sur la bonne Moko, il va porter parole, les chaînes. On a tapé ma solo qui tourne Makassi. J'ai voulu te pourquoi alors contre-maître, comme il peut l'être du maître, qu'est-ce qui se passe pour nous, et ça, laquelle est là, alors on va démissionner, bonjour, j'ai voulu. Le Desakuya, bonjour à téléspectateurs tout. Et pourquoi pas, je prends le temps de saluer celui que l'appelle mon patron, mon boss, Binafilé, full boss, les patrons de tous les ministères de sa génération, leader, il y a Pembe, leader, il y a Swag, Nakati Yalo, la Tosalaka, propre boy, Nakati Yalo, la Tosala, bien boy, donc rien à dire, rien à commenter. Et pourquoi pas, CG Even Siloulou, et pourquoi pas, il y a Bertin Sasa, et pourquoi pas, il y a Tropenza, ou il y a Tropenza, ou il y a Batropé, et pourquoi pas, celui que l'appelle. Ye moko babengaka ye recible tout le nécessaire batutu bazalaka na mokonzi wana moni tubi balane wana moni Sadaki Ntsakala wana na moni ye moko Arnaud Wambe l'homme selon le cœur de Binafilé full boss. Donc j'ai voulu soder à mboka yo désormais j'ai filmé non les porte-parole de Binafilé full boss. Donc na minute nazani mwana musala ya Binafilé. Merci beaucoup mwana musala ya Binafilé, mwana musala ya ba musicien nyonso. Ya ba musicien surtout mwana musala ya Binafilé. Moi, je suis bien affilé. Qu'est-ce qui se passe là-bas? On ne pas contre-maître le lot qui pas bien affilé. Ekosala nga pasi ya na ngai
ndenge okoma na ngambo ngai mpe na ngambo elanga yo mokolo naki na ntango ya pasi lelo na ntango ya esengo oyobuki mbuma nango te oyebi ya nalingaki yo mingi yaya nalingaki yo ya tro yaya entourage ebomi biso kanga motema nake epai ya full boss parce que naki comprendre makambo moko boye eza wana so makambo wana parce eza na esengaki bajevuli bazala wana po batrope nza te makambo ezalaki nango tokamwa na bon terme parce que namwa nde lan so nga nalingi naya pena epa jo mo aza na succès jo mo boye aobeta bato baocomprendre ke Bina Filé azwi exister eza teke na kozala place mo na asumiwe non tosolola peut-être na basine parce que naye place mo boye ke oyo na bandaka koenvier un jour il faut navanda wana na banda kolobela Bina Filé full boss les patrons de tous les messieurs de sa génération. Ingratitude est condamnable. Ingratitude est condamnable. Ingratitude est condamnable. Oui. Tu sais ça et moi aussi je sais que l'ingratitude est condamnable. Qui est ingrat? Hein? Non, c'est ingrat. Il y a ça ingrat mais batu baza pemene de baza ba ingrat. Yo boya mutu pona batu baza pemene. Non, moi je travaille chez Ibrator. Tant yo mutu za pemene Ibrator, olingaka olobaka makambo na kombo ya batu. Yondo zaka muta yondo za saint na mokili au saint azalaka te. Donc on a compris bien zo ko adresser ne mutu moko. Naza ko s'adresser na taboche na entourage ya Ibrator. Taboche asali yo nini ya mabe na 5 ans to vandi pa Ibrator. Na 5 ans na 5 ans on vandi pa Ibrator. Na koza naza mutu oyo azwaka participation na niveau nyon surtout na kati orchestre ba contre-mettre nazo ba participation soupe na yebite. Oyaka vanda na palais. Non. Batutu bayebi que j'ai voulu za muta vitesse. Non, j'ai voulu za muta bagaf. Non, gaf ezalaka ndeni kuya. Yo talaka ke ngana zalaka na leader na tambola na leader na za parmi ba cofondateur. So mutu a déconner pa na ngai, atanga na déconner le mutu wana. Ata to poten leader à côté d'aka nga pona za corps présidentiel. Et le ko zo boma musique yango wana. Tant yo tseke ngana corps présidentiel na betaka direct na leader. Oyebi gato lukeli mutu makambo ba côté d'aka yo ba ko isa yote. OK mabe. Ma musique. Dialogue entre vous et la côté. Dialogue et cause à la maison, on a sengi audience. Bavant de sangana mutu, on a un dialogue. Na iba tout nangana ye. Surtout où il a ni batika la sala ngata mukolo mote. Parce que bavant de sang mukolo no mo mkesi mote. Est-ce que tant mukolo mo ozo continuer trop buzoba, ou continuer buzoba trop. Mais faut pas faire ça. Qu'est-ce qui ne va pas? Bo we la kanini, bo potane la ka nini. C'est un peu ça. Parce qu'entre na yo moko bo we la kanini to bo potane la ni. Ngana za kanelo on a potana na ite na comprendre que ya za moi jaloux. Oyo tambola na mutu wanga tambola makolo. Kuya na sali 5 ans na Ibrator, 5 ans depuis to banda orchestre. Ah jalousie na nino bi bien za na habité. Yosko tambola na mutu wanga tambola makolo. Yo la tara ya ofele, o liaka ya ofele, o la pe ya ofele. Ya asombaka. Tia, to tsika to so. Maison nini batsaki ya kabela tabochi bilamba. Ah, leader akola ta pa longo bilamba pesi o lati na ot. Na zata imoti ya zambo. Ah, zata imona Ibrator. Oh, yo tala ta tabochi na bien te. Tala ta yo da Ibrator na mulai. Bona makolo bazape même. Bazape makolo moko. Sur le ko magasin nini mona mayo telaka ke atana potin na mutu leader a côté la ngai plusieurs fois ngana elo to wela kana ye bakati ngena tana za déjà nga directeur en marketing yaza parmi ba cofondateur yaza corps présidentiel so bo wela ni to wela ni parce que yo corps présidentiel nga corps médical corps ingrat si yo teka te ngana fe na ngai Ibrator to nyoko mana fe na nga to kemba vena ngana ya boy ngana ko tsika te ba menacer ngai vena nga ko kotela nga kana mamoso ba menacer nga vena nga boy OK bongo sobo est-ce que mutu moko kaka batu nyonso ba rolo la kana kombo na yo orchestre zo panzana ka likolo ya kombo na yo mutu moko tango ba batu nyonso to za ba musicien na che ba famille na che ba végéta na che ba professeur na che ba petit na biso ba danseuse ba Ronaldinho so alongoli ko ya taboche on a sur normal ngana sur normal mais azonga ki ba boyet azonga ne yazi pas football sana lo les pas Bina Filé. Pourquoi bino to bokinde ka ngamu wana parce que omoni ke ngamu wana na ngamu yo kana lumière ba tout fa ngote orchestre c'est bel boza suki orchestre to ba zo bino lumière ba tout fa ngote lumière to bomi en place nini ba ba ka lumière mo isa place wana mais je voulais que le long mutu asali ki bata oka beba ki wana je voulais ça Ibrator piano te ngana zala déjà Ibrator aza ve na ngana ebike wana ve na nga ve mais je voulais quoi exista déjà obima makasi no bima je voulais bima déjà zala je voulais zala déjà ba papi Kader. Je voulais avoir des gens qui venaient à piano. Je voulais les castars. Naza des gens qui venaient à grand frère, à jouer star, à jouer à Zenis, à Wera, venaient à Yabaki Sasa, sont à les castars. Et Erwan Siko, ils sont à la musicien, et jouer star, qui n'a pas de Wera.
air nga mo pe na bandako leka na TV TV likama air c'est-à-dire air wana so bi ba TV ba ba misi te ba misi belé na bia yoka sko na bia yoka te na bia na air wana yoka sko na talisa yo na bando leka TV ba 2011 à 12 11 à 12 so calculer nga mission yo yebi na temps wana ta musuki andako apesa baka mo boy pour na yeba na yeba déplique na wenge na yebi ba Fabrice na wenge on comprendre wenge wana équipe note ça succès sur quoi ça na bia wana tozana ba masa na biso ba yaniko nienze tozana ba problème bokani tozana ba kengedila tozana ba ndiai donc ça doyen tanto bito beta masolo mo bito so soko ke ya wana magambo wana soko mwazala biso dato zala wana tabocha zaka déjà tabocha te tabocha za mona mo batanga na ina ngape na zaka na ina wana moto vie ti vena posa je mona tabocha to bocha mko na ngate na ve na yete na be petit na yete pasave na ngate azaka jeune frère ton autre travailler sika moko musique de 5 c'est biso donc musique pe kaboli biso avoir beaucoup de respect na ba grand aza grand frère na ngaite azapele ki na ngate ngape na zaleki na yete na zape grand frère na yete tozaka au milieu. Voilà, merci beaucoup. Et c'est passé comment? On doit quitter en coup en contre-maître pour nous soulager en face. Patron full boss. Contre-maître. On doit quitter en coup en Ibraton puis on nous soulager en face que non, au loin on a auto benga qui parle. Téléphone tout ça les bon malheureusement na zo temps ya kuta na Ibraton te ya lembuzi et balaloyembo donc na zo temps ya kuta na été mais j'avais déjà informé à ce jeu Christian Okonda qui non ngana mon le roi na tsiki bino na sali chemin na ngai parce que na mona e simba te ba forçarelo moi boy e simba te chaque fois car que na lo baradi ka moko chaque fois na bandela lo ba mo chaque fois na bandela ka moko donc na zo mona ra neti tozo ki na ngonde mo boy c'est pour cela mais batu balani na concert ya bina filé ba biloko loba ki na batu musu baza emete nango na non bina filé na ngana bengi patron na bi full boss naza na posa na kota na orchestre na yo luka musala na ye na porte ne banso bayaka na sombi billet na ngai na va na concert et sengi na mata na podium na mati na podium patron tuni ngai j'ai voulu finga ngai na ye patron ba no fingora po batu ba comprendre ye baba nani balinga ona ba balinga yo te no wanga ni kimio bien te na na no finga na moni ko kima yo kimi batebele bakoka ngo te batebele batikala bouche bien mais yo ngapa na bisi patron na bisi full boss bina filé patron na bana ko finga yo pona tala batu balinga yo na ba o balinga yo te mais na yo comprendre que batu balinga ko baze belé na mboka oyo so ba yo ki banze monone ngo yembaka na baba batu babina na ba boîte batu babina mais na musika bazo ignorer na yo comprendre ngo patron na luka musala bana ba ignorance après yo tout na ngana suka na c'était patron na oti na contre chômage seconde na zabu na ngine na longo na chômage na luka musala oh boss on lobi mabe 5 ans. 5 ans ya souffrance yoka pe 5 ans ya souffrance yoka so ya kondima na ondima ve na ngai Ibraton na pesa ba pantalon alata ba t-shirt un mois $10 so na sengi na koza pe $5 so na sengi $20 na koza pe 10 000 mabe ya musique tala mabe ya musique balingaka vérité on a le besoin ba vérité yoka te mabe ya musique ezalaka so mutabi vérité bato bamoni ka fingi tant na bike so na sengi bra $20 akopesa ngata misu 10 000 ono dénigrer mon ngando te omoni yo bina ngana lobat parce que quand yo mutu mo lekana ba TV kumisa oloba o ezaka bien ibra yo ka te longo fo oloba toujours o ezaka est-ce que na loba mabe est-ce que na finga o finga ti pour mais que kolongwa po ne pisa bino ko sa contrat makambo za ko sa na sa contrat na bi bien ve na ngai Ibraton pia na yale mbuzi bala loyembo aza so na sengi basket apesa ngai so na sengi vie na la problème na best moi bilamba pona lega na TV Ibraton apesa nyonso na wangani te na robinde kaka 5 ans ya souffrance tam c'est pas bien fait na koza kana une année ya bonheur tango mususu osasure et pas Ibra nazala patient nazala na motema ya munene pe nazala nango viena orchestre Ibraton mobimba mutalinga ko leka Ibraton azate orchestre mobimba non orchestre no biki olongwa combien de fois zonga combien na longwa plusieurs fois pe nazonga ka po Ibraton fe nanga alinga ngai mais tout obiki ba peso chance te bo tout on zonga lisusu senga na bosana yelo ko pona biki na bosana lote osasure na bosana lote na bosani ni eloko nde na apenda nde na abwe naza penda na yanga na watambola penda na yanga na ete so na bosani monga garanti apale kuna oso to na bosani ne yebi te na bosani na bosani ne lote ba bebe se lukamba na Suisse ba yebi ba mère ve ba solution ba Yannick Onienze ba Nicolas Onienze ba Jimmy Kininga ba Marcelo Cravalia ba maître Waza de Bruxelles ayebi ba Gedol feta na kati ya Bruxelles wana ba mambo na so la nao nino ko lo bana ba fan na yo ba tutu ba linaka yo
fanatique nanga tout balinga ngai des fois na biso la rendre na la vérité bon na ba ko mon film nanga na serve commentaire ingrat mais alors que dans le moment ingratitude na ba vérité il n'a sali ingratitude nanga za année passée non na lobi année o wangani bola non na wangani bola muté na zolo ba clair non na lobi Ibrator c'est mon vieux na lobi en clair na bien yo kasko na ba no clair est-ce que yo ndi masiko na 5 ans na 100 orchestre Ibrator ata $100 non na zoate na solasco no clair parce que yo bi ke na dénigrer bambongo ya Ibrator bolamu na est-ce qu'on ndima banda na sala na orchestre Ibrator 5 ans ata $100 non na zoate $100 kasi yo bo yeba onte mais sans lobby vérité boy comme un problème donc na ou concert na lufu na za musicien te mais concert na lufu na zoa $10 concert na lufu na $10 bolinga biso ba toza pemena ba musicien to ba vérité mo boy pour mutu a changer ce qui mutu te yete entourage na yende za bien te ba chaka vient na erreur Ibrahima mutu so tamona bonheur tana malama kabila taboshi mutuka kabila yamsi mutuka kabila taboshi mutuka kabila yamsi drume ya mutuka est-ce que mutu wana olinga za mabe pa batu aza mutu malamu entourage nde eza mabe eloko ezo bomeza kaka entourage opesa leader conseil te tangu yo lukome ma leader na boîte ko mela whisky na place on lo bana leader ke leader to bunda to banene nzembo ebeta na radio ndene nzembo ebeta na télé pour na promotion yo ngaka to ne whisky boire bassin ballon popo distraction yo tie distraction na ballon taboshi voilà ba grand merci à le père tabachu na monde ba grand merci à important piana ba mote ya bina filé full boss ba dédicace na batuna ba dédicace na ngana pesa mingi na ano wambe l'homme selon le cœur de bina filé ya tropenza ou mon vieux héritier Minimbo HM venanga Cédric Minimbo ya Dema l'instant se lève toujours en famille comme je dis toujours comme on dit et pourquoi pas saluer celui que l'appelle Rossible tout le nécessaire et pourquoi pas à Toby Balen et pourquoi pas Chadran Takala chauffeur conscient donc ba fanatique tout bolinga bina filé botala ngape na linga bino section musique mobimba je voulais ombila ya mboka petit ya Nicolas Onienze masa ya Nico Nienze petit ya ba batu ebele ba masa ba Jimmy Gininga ba Marcelo Craval ya Monvier ba maître Waza le suprême de Bruxelles charge à Kitambo et Guilin Omelonga na kati ya Suède yebisa Brita Zimakanda blade wanza tala ba koto maramonde to pesaka sauf quoi que dangina interdire na batu na pesa message ba menaça nga lobby na matete en face ya station ya Kwenge et pas ya bato batangolaka na Ibrator. Non, informé déjà CG Christian Konda CG na bango. 4 faces na 2 personnes comme le échappa en mec son attend de comme 4 faces tant boka ngaye ye na tanga bakongo bazaki na bango ba menacer nga. Banda pa no balika boka no kansa mutu te. Te na sala ngo te no ka soni pona ko ba pesa nga conseil mingi. Sona ba na sala ngo na ba jar tout yo sala. Téléphone ngai bunga to sa blanche ka lobby donc ba interdit bango na longwe na orchestre na volonté na ngai na fingi mutute ngane na longwe na orchestre parce que ezali droit na ngai na sa makambu na ngai na ba ambition na ngai batika ngana ki place na kena ki sa musala na ngai so esimite ko zonga petit te na zonga te pour déjà simba te ndeni full boss esa na ko tilola yo za mto sumana nganda pa ngana ni na sumba ayo mwana sumba na ngana ba sengi pape ba pangsao boso ko la mai passager vula sumbagi. Non, la salle a full boss, les patrons, le même bien affilé. Merci, patron, de mon Moussala. Mardi, d'ailleurs, le coup en répétition. Na jeudi, coup en répétition. Les sacs, il y a un invité au lobo en répétition à la caméra. Hein, où il y a un monde en patron répéter. Au monde, la place, la boss, va répéter. Place, tout ça, la soirée, tu répéter, tu as un concert. Bientôt, déjà, Afrique du Sud. Bientôt, Afrique du Sud, bientôt, États-Unis. Angaye, Abiswe, Angaye, full boss à Lembi. Yamaï, Iga Lembi, Ige. Ah, Alembi, abicharge les gens mutu mingi. Tala ba concert au beta Igalembi. Angaye. Voilà, baga merci na yo, j'ai voulu baga merci. Il n'y a pas baga merci au Coco de la terre, au réalisateur, qui du tout. « 089 036 68 76 089 037 68 76 » Fabien Debito, exemple à suivre. Fabien Debito, mon vieux, toujours. BBC Lukamba, maman qui artiste que les Williams. BBC Lukamba.
les labino mbila ya mboka, le défenseur de tous les porte-paroles, les porte-paroles simples, soda mulongo ya bina filé, ya full boss, soda ya mulongo, respect na patron ya pembe, les patrons de tous les messieurs de sa génération, full boss, odiki nga wapie, nga ye, sundoli nga, mobengela nga bina filé, patron na nga ye, longola nga na chômage ye, full boss ye, okomisa nga lokola fambie, okomisanga lokola végéta ndolinga wapie. Merci. Voilà, merci, on a bien tout à prochain, bye.